Yo ozoloba ba départ eza te, mais tozoyoka ba écho moko ya ba départ net ya ba Bercy, ba Olivier. Qu'est-ce qui se passe na niveau ya kuna na la team wana? Départ eza te. Po répétition jour wana, répétition jour wana, namona ye bango, Bercy azalaki na répétition jour wana. Parce que départ nini wana? Ba départ, namona ye bango tout baza. En plus, na ndenge mabe te, naza na respect na bamusicien na biso tout, mais ngai nayela nanga musicien te, ngai nayela Wata ete soki comprendre. Donc ngai, parce que comprendre, naza na baréserve ya koloba mpo otalamaka, bato batala biso. Nga mpo naloba eloko mpo bato bakoyoka nga etanke molobi ya la team, saka mpo naloba eloko eza vrai. Ocomprendre? Mpo soki nabikaki ngandi akimi boso jour yango aye na bifo porte parole elingo bakende alobi makambo na nga na preuve te. Nga nasokola na bango tout avant bakende, y compris Bercy mwana oyo komona ezotangama trop, asira nga ke akozonga. Ocomprendre? Naza na kati ya motema ni te, mais bato bamonaka Bercy bamvuya banini, eza kaka animateur Congo nde ezalaka baanimateur ya Congo lete. So comprendre, Bercy c'est responsable. Bercy aza na mwasi na bana na ndako, aokima po akende wapi? Mpe mwasi na vivaka bien, bato tu oyebi Sandra Moke, mwasi ya Bercy, ezalaka oyo akobomba te. Elle vit bien. Bercy ye moko avivaka bien. Bercy aroulaka na carrosse. Mpe Bercy mbala liboso takende poto, Bercy akende na poto déjà pavela biso aze quoi. Donc soki mpe Bercy aza suna biso te ke azongi te, ntango Bercy alongwaki, ntango biso tosisi nini, Mionge Midemo, biso tolongwaki mpo Bercy alongwe. Visionnaire eza Wata. Donc esala biso bien, aza important l'orchestre parce que aza apporter un plus. So namoni na kini eza fait plaisir, mais yango tie nde mutu toko la team momba, tokotala la team momba, totalelaka Wata parce que bakombo orchestre eza la team Wata. Donc soki esangamaki ya kotikala na mikila tour, bonne chance, mais nandimi te na ndenge ngai naye tokoza jour ya suka oyo tozala bango neti bavoyage lobi na butu wana nde tozala na Idris. Ngai na responsable oyaka pale, omonaka mwana, omonaka bana, omonaka mare. Donc nakocalculer kokima na poto te, nabwaka ngunda, nasalaka badémarche, nabengisa momia na na temps wana te. Nakende kosala boulot, après nakozonga, tokobeta stade, bakomona ye na stade. Donc mamutu ekende pepele, mutu nyonso aza mpe bato yango ezalaka 3 4 5 bakimi na aéroport na ndenge hotel so bakangelaka bango. Yo oza nzambe internet, olalaka na internet, olamukaka na internet. Omonaki Héritier Wata ndenge atikelaki bamusicien na ye, apesa ye mwa bapasseport, mona mutu kefanda mpa mutu na yo nde tozala na kini batie rep, mutu mutu auti mpa na bango aye, tokuta na rep ndenge bazokutana na bastudio parce que tozorepetaka la France, tozorepetaka na France, bato baomona ndenge makambo ezokendelaka studio nde makambo parce que chemin de la gloire atanga ekobima, bacomprendre ke badisque eza na marché, eza bathéâtre. Bathéâtre ndenge badisque ebele eza na marché ya bagrand artiste, mais on a formule 7 eza na marché, gomme ya maestro Fabricas à peine euti obima volume 1 na volume 2 quand même brise. So de obi gomme yango ebani efa efa bazo effacer nde titre eza ndenge mpe orchestre na bango ekoma. Donc baeffacement na parcours ya succès, oui. Baeffacement na parcours ya succès, baeffacement na parcours ya succès, baeffacement kala kala. Comprendre, kilo eza te, tolobaka nzembo te, bafle kilo eza te. Tozoyoka gomme, tozoyoka banzembo lokwa. Ozoyoka yango te, ozoyoka yango te mpo ezobeta te. Mpo so bana oyoka yango ngana tovanda na kini, nga mpe na oyoka yango. Ezobeta, azobeta Fally kuna, tozoyoka babibi, tozoyoka bamede. Bango na batexte menake oyo ekotikala nzembo ozala 10 11 mois te fili daye te. So comprendre, nga nazoba banzembo soloba tie wili, bato bazongi susu nasali yoni, bato bazongi susu abeti fo, bato bazongi. Nga naoba ya bongo. Jubelesa garçon suisse merisindani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo ya oyebisa, oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Voilà, merci na bato oyo baza scotché, branché en ce moment. C'est Concept Touch TV, bazolanda biso ba bon week-end. Place tout oyo bozali, Alex Ngandu mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit, mwana Nzambe, votre domestique, naza toujours wana. Mpona kosala bino boulot. Merci na confiance na bino, merci ndenge bozocontinue toujours kopartage bavideo, bozotika bacommentaire, baj'aime na bino et puis kos'abonner lisusu. Ezosala biso toujours bien, yango ezopesa biso force ya kosala bino boulot. Un grand merci na Merdi Kayembe oyo aza derrière la caméra. Merci infiniment na mama Afi, mama masolo ya papa Audace ya Milando. Un grand merci à toi, mon vieux Patrick Trifase, courant ya Chine. Big dédicace à toi, mon président Jacques depuis Evry. Balobi na Evry mokonzi azala robe moko. Président Jacques azotala biso. Namoni bongo Romi Misimi, chef du gouvernement na kati ya Evry. Bongo bazotala biso, bana Evry tout, napesi no bambote. Merci infiniment na Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, moto moko bien, toujours à la recherche du trésor. Un grand merci à toi aussi, le jeune boss, le fils du pays, Apa Chamou pe mwana mama Linda. Merci infiniment na ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda, azotala biso. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à papa Gauthier Bitaki Watesh, balobi espoir ya bana Bandal, esika motema ya bana Bandal mpe funa mobimbela eza bongo sa papa Gauthier Bitaki Wetesh. Bambote ebele place ozali. Je pense na introduction na batake bocomprendre ke tozali bongo na Brice Molobeli ya la team Wata, azali manche valable ya Héritier Wata na bende. Tosolola na ye masolo ya Chemin de la gloire. Toyebaka Héritier Wata na baza bongo na kati ya France na bamusicien bazoenregistre Chemin de la gloire. Tozwa badétail plus na Brice Molobeli, aza déjà na ngai. Merdi Kayembe Soto, même langage kongola déjà Brice akotaka. Brice, bonjour, bon week-end. Ouais, bonjour, bon week-end. Masalanga Alex, bon week-end na patron na Héritier Wata, moto na tembe, papa H mobali quoi. Donc rêve na bango tout quoi, ya jeunesse ya lelo. Oh, lelo mpe bango oboya, mais bazalaki korêver Héritier Wata. Et merci na motema malamu na ye ndenge amemi biso 97 ya orchestre, bachef na nso, bamishka, ba Seda Mbungu, ba Jack Love, mama nimama, ba Bercy mwana e ba Chando ya Miyoto, baambulance langola, ba Padache, ba Babi Bas, bakoba. Ezolakisa grandeur na ye, pas pour la première fois et pour la troisième fois. Esala na esala biso mpena bien, ezotia orchestre likolo quoi. Donc napesi bambote na baspiritas tout et na babéret rouge tout et na les amis de Wata tout et de partout baotalanga partout dans le monde quoi. Donc merci. Voilà, santé déjà. Brice, bien habillé, chic na ndenge ya week-end. La team Wata, mo la team mpe biso siko nga na osala effort na créer mwa idéologie na nga ke nde no na bandi kodémarrer bavoyage te boye etikala ke mokolo na voyage la porte parole mo baa na idéologie ke avant voyage azali déjà propre, parce que mingi bazokoma propre kaka to bavoyage ekomi ke bamomemi bamikili, bamomemi bangolo, bamomemi baafrique du Sud, ndenge momoneka bamongenga. Siko nga alingene na mwa idéologie na nga ke porte parole mo sans locks kati ya suki bien, se eloko ya matoi très propre, sika lokwa moto ake poto, comprendre. Donc ezala, donc moto akoyala oyo akolandanga lelo nanu te, mpo bato baotala biso, mais nde bato baotala biso bazwa bacourage. Oya oyo nde nini alekaka alobela Héritier boye, fe nga mpe nakoporte courage soki na do ya koloba songo mpe nakoma kolobela intel. Nde mpe biso totalaka bave na biso Dadimola, nde totalaka bave Roger Ngandu, pesa biso courage na kotala bango. Nde mpe lelo biso mpe rêve oyo toana rêve na bapalais ekoma mpe réalité. Donc nalingi moto akolanda nga, moto akomona idéologie na nga, donc azala déjà azala complexe ta atalaka Molobeli abeta ba 7 à 8 ans banda ba voyage déjà andoluka azala propre po ye Molobeli, malgré badifficulté ya musique, il se présentait toujours à la télé na kombo la team propre. Donc nasalaka effort na créer idéologie wana etikala. Voilà, merci beaucoup Brice Kane. Nalobaki na début ya émission, Héritier Watanabe na la team, yo molobi 97 orchestre eza na kati ya Europe. But ya voyage ezalaki nano eza na nini kuna na niveau Europe? Parce que toyokaki concert moko te officiel roi Zénith de Paris, uyu Arena Accor Arena, Olympia, mais tomoni ka subitement orchestre voyage. But ya voyage mpona Europe ezalaki nini? Donc but ya voyage ezalaki d'abord mpo tobeta trois sala minene na trois kuka oyo tokweyisa yango, comprendre. Donc but ezalaki tobeta Olympia, tobeta Zénith, tobeta U Arena wana. But ezalaki bongo mpena, donc tobeta yango, donc tobeta tous les trois sala minene wana. Mais nga na oyo toyebi affaire combattant, niveau ezo ezocombattre yango, tochangeaki but na biso, tokomaki na but plus ya koenregistre na ndenge ya mikili, parce que pour la première fois musicien na biso baenregistre album na ndenge ya mikili. Ezalaka bayembi awa, parfois ake na maquette, parfois ayembi na bango, ake conclure yango kuna na ndenge yaki ye moko. C'est pour la première fois te bakende poto, mais c'est pour la première fois baenregistre album na mikili. Donc topusani déjà, tokomi déjà à 80, 20 etikali mpona baya mosusu mpe babujai te baza awa. Et la poule galingaka bagénérique ezangi mwana Wenge, tokobeta biso générique mona ndenge ya mikili, mais awa mpe na ndenge afe na biso JP Kis lokwa mpaza na touche wana ekosenga mpe tobetela omo awa. Donc yango nde etikali na 20 wana etikali oyo bango bazongela. Donc tozopusana déjà, bazo enregistre, ezosala bien, ezolakisa grandeur ya orchestre, parce que banda babandaki Lelo deja toza deja na un mois na quelques jours. Ka nde bakendaki nde baza eyelakisa force ya artiste. Oyebi orchestre mosusu ezalaka na aéroport déjà 3 4 babouge sans polémique. Tobana ndenge ya vérité nabi bien na aéroport 4 5 déjà balimwe na ndenge ya polémique te, na ndenge ya, na ndenge pena ya respect, na ndenge pena ya respect. Donc oh papa, omona caméra te papa. Ah. Tocontinue, toza na balabala. Olongola place o. Ouais, donc ezolakisa grandeur ya artiste, ezolakisa mpena grandeur ya artiste. Ekomema 97% na nini, na ndenge ya poto, me bazokóma na aéroport, mutu nyonso aza mpe bato yango ezalaka 3 4 5 bakimi na aéroport na ndenge hotel so bakangelaka bango. Yo oza nzambe internet, olalaka na internet, olamukaka na internet. Omonaki Héritier Wata ndenge atikelaki bamusicien na ye, apesaki mwa bapasseport, mona mutu kefanda mpa mutu na yo, omonaki yango na asinga te, nazo apprendre yango. Donc nde bazokutanaka eza nde tozala na kini batie rep, mutu mutu auti mpa na bango aye tokutani na rep, ndenge bazokutana na bastudio, parce que tozorepetaka la France, tozorepetaka na France, bato baomona ndenge makambo ezokendelaka studio nde makambo, parce que chemin de la gloire ata ekobima, bacomprendre ke ah, badisque eza na marché, eza bathéâtre. Ah oui, bathéâtre ndeni, badisque ebele eza na marché ya bagrand artiste mpenza, badisque ebele na marché. Ouais, bon, badisque ebele eza na marché, badisque ebele eza na marché, eza na marché, c'est bon, c'est bon, c'est bon, mais toyo badisque ke message disque ekosila mpena message ke oyo bato baoyoka mpena kesi oyo ekosanti ke ça c'est la rumba mature nde papa Chéri alobaka eza te, à part balle du match na légende. Ah, mais on a formule 7 eza na marché, gomme ya maestro Fabregas à peine euti obima volume 1 na volume 2 quand même, Brice. So de obi gomme yango ebani efa efa bazo efface nde titre eza ndenge mpe orchestre na bango ekoma, donc baeffacement na parcours ya succès, oui. Ah, tika. Baeffacement na parcours ya succès, baeffacement na parcours ya succès, baeffacement kala kala, ocomprendre kilo eza te, tolobaka nzembo te, bafle kilo eza te. Tozoyoka gomme, tozoyoka banzembo lokola. Ozoyoka yango te, ozoyoka yango te mpo ezobeta te, mpo so bana oyoka yango ngana tovanda na kini, nga mpe na oyoka yango. Ezobeta, bali kuna tozoyoka babibi, tozoyoka bamede. Trop bango na batexte menake oyo ekotikala nzembo ozala 10 11 mois te fili daye te, so comprendre nga nazoba banzembo sole batie ah wili, bato bazongi susu nasali yoni, bato bazongi susu abeti fo, bato bazongi nga naoba ya bongo otala ja, oh oui, album mpe nano na album. Donc ozoloba baalbum oyo eza na marché, le roi formule 7 na gomme, eza na banzembo ya kilo te oyo etikala na mito. Ça langage que moi, oui, ça ça langage que moi. Nafingi mutu te, baza mpena baartiste, baza mpena bagrand artiste, nafingi mutu te, namona barespect na bango, mais nalobi, napesi baargument nanga selon nga na ndenge litoi nanga namona bango trop bas par rapport à bamessage wana okeya na chemin de la gloire, ezobima mokie trop, ezobima mokie trop, kala mingi te mabeliwa soki mpo babateli biso dans quelques mois baozwa chemin de la gloire, ocomprendre na kozonga su awa, yo moko ocomprendre ka Brice avait raison. Voilà, merci beaucoup, Brice avait raison. Tozosololaka nde na biso bino, mais selon basoupçon yo ozoloba badépart eza te, mais tozoyoka baeko moko ya badépart net ya babexi baolivier. Qu'est ce qui se passe na niveau ya kuna na la timo? Départ eza te mpo répétition jour wana, répétition jour wana namona ye bango, Bercy azalaki na répétition jour wana. Parce que départ nini wana ba départ, namona ye bango tout baza, en plus na ndenge mabe te, naza na respect na bamusicien na biso tout, mais ngai nayela nanga musicien te, ngai nayela Wata et tout ça, comprendre. Donc ngai comprendre naza na baréserve ya koloba mpo otalamaka, bato batala biso, nga mpo naloba eloko mpo bato bakoyoka nga etanke molobi ya latine saka mpo naloba eloko eza vrai, ocomprendre, mpo soki nabikaki ngandi akimi boso jour yango aye na bifo porte parole elingo bakende alobi makambo naza na preuve te. Nga nasokola na bango tout avant bakende, y compris Bercy mwana oyo komona ezotangama trop, asira nga ke akozonga, ocomprendre, naza na kati ya motema ni te, mais bato bamona Bercy bamvuya banini eza kaka animateur Congo nde ezalaka baanimateur ya Congo nde so comprendre. Bercy c'est responsable, Bercy aza na mwasi na bana na ndako, aokima po akende wapi? Mpe mwasi na vivaka bien, bato tu bayebi Sandra Moke, mwasi ya Bercy ezalaka oyo akobomba te, elle vit bien, Bercy ye moko avivaka bien, Bercy aroulaka na carrosse, mpe Bercy mbala liboso takende poto, Bercy akende na poto déjà pa biso aze quoi. Donc soki mpe Bercy aza suna biso te ke azongi te, ntango Bercy alongwaki, ntango biso tosisi nini mionge milemo, biso tolongwaki mpo Bercy alongwe, visionnaire eza Wata. Donc esala biso bien, aza important l'orchestre parce que aza apporter un plus. So namoni na kini eza fait plaisir, mais yango te nde mutu toko La team momba tokotala, la team momba totalelaka Wata, parce que bakombo orchestre eza la team Wata. Donc soki esangamaki ya kotikala na mikila tour, bonne chance. Mais nandimi te na ndenge ngai naye tokoza jour ya suka oyo tozala bango neti bavoyage lobi na butu wana nde tozala na Brice. Ngai na responsable oyaka pale, omonaka mwana, omonaka bana, omonaka mare. Donc nakocalculer kokima na poto te, nabwaka ngunda, nasalaka badémarche, nabengisa momi na na ta wana te. Nakende kosala boulot, après nakozonga, tokobeta stade, bakomona ye na stade. Donc mamutu ekende pepele. Voilà, merci. Stade kala mingi te, eza mpona le 25 août, so nabosani date te, eza mpona le 27 août. Le 27 août. Merci Brice Wata. Orchestre eza awa na Kine, orchestre eza awa na Kine. Tomoni, tozomona baémission ya Kisinjora, bapropos na ye apparemment neti azongi na la team Wata après bamakambo tu oyo tomona aloba mpona Héritier Watanabe. Tozomona neti kaka Kisinjora azongi na la team Wata. Yo oza porte parole, oza na kati ya mouvement, toyebi te, tokozwa confirmation epe na yo. Est ce que Kisinjora aretourne susu epe Héritier Watanabe ou ezaka badémarche azosala, bafaçon azoleka na baémission kolobela Wata mpo azongisa su confiance epe Héritier Watanabe? Azonga na la team, ye azalaka na la team mpo azonga na la team. Azalaki na la team Wata, memena bapoto. Te, tosolola, naza na respect afe Nzora. Bato baolanda biso bayebi ke Nzora aza doyen par rapport nanga, aza doyen po azalaka mwasi, ata boyo yango oza mwasi, ocomprendre, aza doyen, ocomprendre. Donc naza na barespect na ye, ocomprendre, mais azala na la team te, pour l'information na. Ah bon? Na explique yo po nalobi bongo. Azalaki na barelation privé na patron na biso, nete soki ocomprendre. Donc eza lokola neti yo oza journaliste, oyambaka biso, oyambaka bato tout, mais okomi na posa mpo ekoma eza yango ya kobatama te. Naoloba yo okomi peut-être na posa ya parc journaliste ano osalamaka, otravaillaka mpe na Héritier en collaboration, okoma lokola attaché de presse, nete soki ocomprendre. Ezalaka ekoma ntango ekomi bongo teke so voyage ye okoyi mpe okende, nete soki ocomprendre. Mais yebaka ata oyoke wana msu mission mpo bo orchestre epa tikali baotala par rapport à capacité ya savoir faire na yo na un plus na oyo ozoporte, nete soki ocomprendre. Jo nzoka atikala kokota na la team te. Preuve ane, ozalaka na biso etenge mundu na biso te, ozalaka na biso ya ndenge okontrolaka musique. Ntango ngai nayaka TV nde tokutani, nayaka émission ya TV, esi oleka na TV, esi aleka na diba ya TV, esi aleka na Dadi Mona, mais abundelaka biso na internet. Nete so bato baotala nga bakomprendre, Brice aoloba nde normal, sans polémique, ocomprendre. Abundelaka mpo na internet, ezake osololi na patron ya orchestre, patron orchestre apesi yo autorisation, apesi yo autorisation ya kolobela ye, mais oza effectif ya orchestre te. Nde to toza baengage, nde tokotisa bademande d'emploi, nde toza comprendre. Donc soki azongi, est ce que biso mpo toza ta kolandela yango, mpo toza ta kolandela yango, tozwa ta kolandela yango te, mpo moto afinga, moto afinga eza mpe ka Héritier Wata, motu mpe alimbisi eza mpe ka Héritier Wata. So tozwa ta kolandela yango ndenge ngai dérange nga. So ye azongi, babike Brice koleka tu te mpe te, Kingandi azongi, akutanga na orchestre anda koleka te mpe yo témoin akenda na waneka koleka. Soki mpe azongi, naza kaka bayebisa nga nasala mosala. Donc na ocalcule poine, est ce que ezodérange nga kozala nde na orchestre? Soki mutu kuta afingaka, ezodérange te mpo alimbisa ye. Bongo biso ata finga te, ouais, bo biso ata finga te, odérange biso mpona ndo eza kuna tante na ye bazonga to so azonga te. Ngana osalaka espace na nga oyo deya nazwa na la team, etikali kaka makambo mosusu oyo lobi Nzambe abombelaka yaya. Voilà, merci beaucoup Brice Kande. Lobaki topusana, tosolola yango, tosolanda dernièrement Capuccino LBG azali mwana Wenge Maison Mère, collègue ya Héritier Watanabe, bazalani na Maison Mère, badire na oti koleka na écran ces derniers temps. Nayebi te, qu'est-ce qui se passe réellement entre Capuccino na Héritier Watanabe? Tosolama normal wa Alex, eloko eleka nenaki lelo ya 2023. Oh, biso toza deux albums avec succès, bientôt toza troisième album. Banda longwa Maison Mère, disque ni oyo ye oyo oyebi, disque te, extrait ya vocal oyo aye sa Maison Mère oyo oyebi bien ke baquestion eza yanga échappé te, oyebi te, oyebi te, olingi oza au milieu du village etaka journaliste, mais oyebi te po aza na nzembo ebeta te. Okocompare na Héritier Watala nde ayaki lelo te. So kala na Maison Mère, Wata alekaka ye na succès na makambo tu bolaki lelo, parce que biso banda tobimisa, banda Héritier alongwa sans voix ya Wera, akoma koyemba, toza banzembo eza ya succès. Nga soko botuna nga, na koréfléchir te, na koloba mamo 4 5 6 7 po eza bajibril Panzu aye makambo, ozo comprendre. Ouais, aye donc eza biso mpona toza na succès. Capuccino aza mosika na Watalaki lelo na ndenge mabe te, ocomprendre. Donc aza mosika, donc différence ekozala lokola banda villa nde toya boye ti Maluku na nde ya kidiaba. Oya solo te, oya solo te. Oza na nzembo, yebisanga te, parce que tokocompare na ndenge makambo nzembo te. Papa, natuni yo biaka na droit na question ta te, extrait ya nzembo faut comparer na Goga eza te. Eza te, eza te na kilelo boye, eza te. Banda longwa na maison mère, pa pa pa, donc asila. Ocomprendre, oza mpe conscient, nzembo ne wana mpe oyo atya wana, oyo soit disant ebeta mpo na Wata. Oui, couleur wana Wata atya mpo na Wata, mpo na Wata. Tolongwa le roi de la forêt tant que leader, tolongwa le roi de la forêt tant que leader, tokokotila bamakambo te. Mais succès, gaz, guerre, badio, Wata, Wata moto asala nzembo wana, oyebi yango te. So alongwa nzembo ya Wata, so alongoli baextrait Wata acontribue na nzembo mpe eza ya succès ta ya solo. Ya mibale, mutu longola yango ebeta te, oyebi mpe. Oui, oyebi bien, oza mwana liboso wana moko alebetaka baparti ya koka yemba na nde ntola banda nzembo esili oyo te, etikala ebeta te, yokala te. Compare makambo eza comparable, ocomprendre? Na ndenge mpenza ta normal na Congo lelo boye, okocompare bango na Wata te, mpo azopese te, ozo comprendre, azopese te. Yo de oya mpenza ta ndule ne mine na ne Hôtel du Fleuve, banda banda carrière to ata na village Chetemba to na Showbase, po place yango wana bato baya succès babeta na kombo ya Nzambe. So obanga Nzambe, si abeta concert mana bo 50 $, bato barepasse, balati bilamba, baya concert, bayataleka nda fiba fiba ndenge monoko, bayatala nda fiba fiba monoko, mpo ayembaka te, boyemba te na ndenge mpena makambo nde mpena Goga yembaka. Oye concert na biso 100 $, kokota cascade, mais 100 $. Eso tala concert na te ya 20 $ na Chetemba to na Showbase, so eza botiela biso. Eso moto abongo ocompare na Wata ndeni? Ocomprendre, ocompare na Wata ndeni? Donc kotiaki kuna makambo ya Wata, aza likolo, azosimba charge ya Wenge. Yo oza témoin, mon frère, papa chéri, le roi de la forêt, mpe na biso tata ya ciel. Jamais basala émission na kilelo sans que batanga kombo ya Goga, jamais basala émission sans que batanga kombo ya Goga. Donc mpo na nini? Eza makambo oyo azosala likolo, mikolo eza likolo trop, ocomprendre? Donc tika kocompare makambo eza comparable te. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup, Brice Molobeli. Tokoki na biso vraiment malembe malembe na suka, tokoki vraiment malembe malembe. Affaire bastade de Martyr le 27 août, otoyebisa biso à stade de Martyr sur Héritier Watanabe ozonga. Ferre Gola aza le 24 décembre awa et le 24 juin, je m'excuse, le 24 juin kala te. Mais toomona mambo bastade yango net bazokanga stade par rapport ya batravaux il faut esalema. Ndenge mpe tolandaki bacommunicateur ya Ferre Gola par rapport mambo bastade, on dirait net batantan ebetama kotola timi Wata. Nga azala nanga moto atembe, tolandi Mark Awis, totunaki par rapport ya baslogan nde boyaki na mambo kotia bapine, faliaki na retournement, Wenge na koredémarrer, babi makambo ya kotela bato eza te ke bino botiaki sport, on dirait ke Wenge ekotia bino poids. Tomoni barésultat ya stade de Martyr. Nayebi te kotala baguerre yango ndenge ezolinga ekende na ndenge bazolinga bakanga stade de Martyr mpona batravaux, eza déjà risque ya bozongela esu stade de Martyr te. Ferre Gola pa beta stade de Martyr te, etake molobeli oki olobani. Concernant makambo ya président Ferre, toabina na mawa mpona ka na ye par rapport à ndeko na nga Jibola. Donc bames condoléances, bien que eleka ye deya, mais banda makambo yango esalamaki pano naleki te na sens wana. Donc tala makambo ya mawa mpe nazomaka oza tika makambo akomprendre na mikolo baa na mawa mwasi mpe nazomaka oza tika no makambo akomprendre baa na mawa, atika no makambo ya baguerre wana. Mikolo le padre na posa nanu kimia, ocomprendre? Héritier Wata beta bango 12 na ndenge ya stade, Héritier Wata akolo stade. Te, abeti 12 te, botielaki nde espoir na bana Wenge le 25. Totiela espoir nde bango nyonso mpe baluka babeta ofolo bakangi mambo ya stade. Biso tokosepela te, tokosilika te, mais tozalaka na kimia mpo biso na liste ya bastade esi tobeta, bango na babeti te. Naye toza comprendre a clair, fo aluka nao babeta. Donc nga so afingi Alexis vilain, c'est la première fois mitala bien ke na boga avant naloba vilain neti soki comprendre. Donc ata 18 fois po ntina ofinga bongo, bato tu baota bango na minaka te, aleki Alexis to na osola ofinga Alexis, chemise Alexis ya mabe te, ofola contrôler chemise nanga ata 22 fois komanga nango ofinga Alexis. Alexis asali te, mosunga alati chemise mo basokola te na omiyeba te, asali te. Siko bato bamonanga bango na lokwa neti liboma mpo nazala pena koleka Alexis, mpo nazala pena koleka Alexis après na. Donc fo babeta no stade, ocomprendre? Ebetami, esali plein, ekoti mpa baalexis naye te. Soki comprendre, bato tu bamoni menaka stade yango eza likolo mpo okoma oloba, ocomprendre? Biso toyebi ke stade eza, parce que si tosolola bato oyo babetaka stade, parce que c'est pour la deuxième fois tobeta, so stade eza su te, bakosignale biso mpo ata stade ke moya bobeta eza te. Après mboka nde akoinforme biso, akoinforme CG, CG akopesa biso programme, boleka mpo lobaka stade eza te. Ntango na biso tozwi programme te, tobanga te maloka, tobangi pas plus na histoire ya mamba stade yango na ndenge bana maison mère. Sans polémique, Héritier Wata aza yaya na bango na mamba stade. Nakosi tangelanga moto abeta stade sans maison mère, tobeta stade ye moko ye si deux fois jusque là nabi na bana maison mère. Tolongola bana maison mère, tokoti na ndenge bana tu babimana na Wenge, na badescendance ya Wenge, ye mpe kaka. Ocomprendre? Donc babanga biso to bayaya no na mamba stade, to makambo mawa, batika nano kimi ezala fo toza bayaya na niveau wana. Ocomprendre? On a osé, maître Bengasi la ville ayebi yango, on a osé l'année passée, bazali mpe vivant, andobeta musique, babangaki ko oser. Donc tozo mériter respect po tobetaki. Ntango baotanga bastade oyo ekendaki, stade ya Wenge, stade ya défilé, après baotanga stade na biso, stade bato badéfilaki, après baotanga stade défilé nini yango? Stade to bastade to bawenge epesaki biso bakate nde ba balandi. Wenge ebetaki Fally Ipupa, tobeta stade. Après stade na biso. Ebongo siko défilé, bana bakenda défilé. Stade ya Wenge, stade ya défilé, après stade na biso ya Oyemba. Comprendre? Défilé. Donc tozo mériter respect, tozo mériter respect. Ebetami eleka ya la team, après oyo oloba lobi na ye. Voilà, merci beaucoup. Brief Toke Nasuka. Le 26 mai déjà, awa, Héritier Watanabe na Kotana, concert à 100 dollars, sur la Bossani prêté. 100 dollars déjà, orchestre Ezonga. Bon, c'est préparé ndeni pour le concert wana. Il y a retour, il y a Héritier Watanabe. Bayebele taka topropare to concert ya Gombela Paris, imagine yaya tozala po tokota lo jour wana etaka mutulanga taka topropare concert ya Gombe na Paris. Comprendre? Imagine quelle bombe! Bayebele, bayebele. Moi soki na commenter mingi eza te, bonga mpe na Paris te ete comprendre, mais soki ozwaka niveau topropare concert ya Gombe na pa. Ah bon, imagine siko suite ke ah kutu goka ezalaka kin kin kin, ayembi force kuna Macdo Macdo. Yaya, mabe ezala jour wana, mabe ya bamélodie, mabe ya bamélodie, parce que bazoyembela Adolphe Mutebe, bazoyembele bien te. Tokozwa mpe extrait ya Chemin de la Sûrement, sûrement, parce que baoya deya na album ebima nano te, baoya déjà à 80 %, mpo babakisa bato awa mwa 4 5 oyo totikalaki awa, bachanteur po batya mpe baprêtre bato bamission orchestre. Après nde kaka tozalaka zalaka yaya mpona kota bafixe date, oso bafixe date mpona bengo na naleka to annonce ke album ekomi jour, mais bazala bango sûr ke ekozala avant stade, po tolinga tobimisa yango avant stade, avant mois d'août, po ti tobeta stade na biso août, tozala na produit, na produit ya sika oyo tokomemela bango na stade. Donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup. Fally Ipupa le 29 novembre, U Arena, 40 000 places ezala, eza salono bacongolais babeti te, bien que toomona Koffi Olomide azo annonce kozala première artiste ya congolais abeta na U Arena. Fally Ipupa déjà le roi das ezali aomona le roi, premier stade, premier congolais abeta kuna. Par rapport à concert wana oyo eza pe monene, okoloba nini sur la musique congolaise? Na remercier kaka maître Christian Kara na montre apelenga na ndenge apelenga chaussure mpona azala na présentable quoi. Donc mingimingi bayeba le 27 août, événement le 27 août. Donc maître Christian Kara, merci beaucoup, merci beaucoup, parce que montre yango esalinga fort, epesika mpe na valeur na baharmonie de couleur. Donc maître Christian Kara, de événement eza le 27 août, stade Héritier Watanabe, mais pour la deuxième fois, parce que baoyo tu babetaki stade ya ne passé, moto aose pour la deuxième fois eza ta ba Héritier Wata. Tolongola Wenge mpo Wenge bazalaka su te ke orchestre ekoma basanganaki mpo muna mutu akoma na makambo nene oyo tu bala baorchestre, moto ameki ko ose deuxième fois stade ate, Héritier Watanabe restera toujours très fort. Moto oze na deuxième stade wana, tomona Gina mpe mef alobi Héritier abeto par rapport à panique loko atondisaki te ndalaki ya biso. Otala epena banda utaka États-Unis, nde ayaka na nde azongi, na tikala ozala ata sukaka jour moko, tikala ozala ata jour moko. Nazo comprendre makambo moto ozala na baÉtats-Unis, mozo comprendre te na ozala na États-Unis, seka bakokenda omela babombe kuna na baÉtats-Unis, seka bakokenda omela babombe kuna na baÉtats-Unis. Moto auta États-Unis aye, tozala no très sale na bémission, alors ozo oboya patron yango Héritier Wata. Comprendre, États-Unis eza problème te, eza suka makambo te. Bato bakendango mpo avant ye bazala eclôtura makambo te, parce que ve na biso Blanchard Mosaka akendango avant ye, et après combien d'années nga na otengo eza suka makambo te. Moninga nde ya na États-Unis, so azwi photo kuna ndenge aza na Kini awa na ba bien koleki. Ocomprendre? Donc longola ye mwasi moko ya complexe ya mikomi fa mobali elongi efina na banini, donc oclasse kuna makambo te quoi. Voilà, merci Brice. Tokomi na suka. Bato baretenir nini na passage na yo, badédicace na yo mpo tokabonana? Merci na opportunité. Bato baretenir le 27 août, deuxième stade et retour orchestre, topesa bango date ya sortie ya Chemin de la gloire. Donc mingimingi yango bato retenir. Bambote na nga na ya Jo Modango tika spey, mon ami ya Ntela Spiritas de sang depuis Atlanta na États-Unis, et namoni bongo ve na ngai, ve na makambo eza matata fort. Namoni bongo ve na ngai Jo Modango kika spey aotala biso depuis Bruxelles. Napesi bongo ve na nga Mutoka mbote, Emmanuel Mutokas depuis Zambia kolanda biso, Alvin Situ Juju Mwanga, playboy, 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 playboy de génération à génération azalaka. Donc bientôt na mabele. E napesi mbote na Hervé Mwanza, garçon de lix, l'ami du boss Junior Bongongo, Union européenne, Brenda Kayembe depuis Suède aotala biso. Napesi mbote na Gaël Sugar, Robert Wanted, na son éminence maître Kazi, na ve na nga Junior Mondele Cordon, papa. papa social et na na nani na maître Christian 40 carologie. Maître bienvenue Faso. Merci mon frère. Voilà, merci beaucoup. C'était la Brice Molobeli. Merci na batuto bozwi temps olanda biso na moni bongo Bengazi na kati ya ville, ba union sacrée tout, ba mbote na bino tout parce que bino tozalaka zalaka vraiment. Merci na Merdi Kayembe oyo azalaki nsima ya bilili. Merci infiniment na mama Afi, mama Masolo. Na moni bongo le DG Espérant Kimwanga, DG Espérant Kimwanga azotala biso Fula Bol, c'est mon président, big dédicace. Un grand merci à toi président Jacques depuis Evry Balobi, mais Evry wana mokonzi azalobeli moko président Jacques so natali bongo na moni Romy Misimi chef du gouvernement ye pa olanda biso na kati ya Evry bongo, l'ingénieur Dominique Kialanda mon papa depuis Luanda, bana Luanda tout bambote na bino donc babikalakala trop te Alex Nganda kozala na bino na kati ya Luanda wana. Merci infiniment na Riba ku TGV depuis Canada osala biso JBL Kadima parent canadien Orlando biso motema Louis Scott papa na Jaden bazotala biso na kati ya Canada wana. Un grand merci aussi à Nancy Bumba la reine de plus 33, mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne Badjo Bazia na kati ya Lubumbashi, Jojo Chene Wada Station Express, l'honorable Gauthier Bitaki Wetesh azotala biso balobi motema ya bana Bandal pe Funa Mobimba Orlando biso. Un grand merci aussi à mon vieux Gilal Lusingi papa na Kiliana. Big dédicace à toi aussi, balobi futur honorable Benjamin Kaloubi, Adebayor et mon président Benjamin Kaloubi otala biso. Vous êtes tellement belle là, nous allons partager ma vidéo, ma commentaire, la minute, ça la fait bien. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la prochaine. Ciao. Joubele, c'est un garçon suisse, Mary Sindani, Dani Lasconi, Mobutu, oyebisa, National Golf aux États-Unis, oyebisa, Manix et Mamina, Christophe, oyebisa, oyebisa, honnête, ele oyebisa, Milandu, Milandu, Audace, oyebisa, oyebisa, Oyo yebi na mobimba na bomoi.